Impression na ngai ya Fulangenge, petit Redi azali wana, apir petit. Donc je pense que Fulangenge eza nango vrai album, hein. Donc eleki bien. Papa Yemba asali mwa mélange ya, asali mélange ya bastyle nyonso deya nango pepele, pas de problème. Pas de problème, bon, eza bien. Soki faut kosomba, okosomba? Ah, mais oui, soki faut. Mais nga oyebi, badisque tu ebimaka, biso ozalaka bale premier, tosombaka. Tozalaka bale premier ya kosomba mpona koyoka baninga basali nini, mpona korectifier peut-être ti ozo comprendre. Soki oyebi korectifier ti, donc mosusu ezoya, album mosusu ezolanda dans pas dans peu de temps. Non, oyo ndenge na expliquaki, mon frère, ndenge na expliquaki, album wana Never Again ezali mpona peuple, ezali album mpona peuple. Mais programme na ngai eza na septembre, octobre, longue histoire. Donc longue histoire ezobima. Petit na nga, petit na nga Bayilo Kanto ye Redi, boni petit? Ça va? Ça va. Donc nde nazoloba, Fulangenge vrai album. Donc biso ozalaka bapremier, tosombaka baalbum soki ebimi. Net Succès Fou, nazwaki fit na FBI Redi, ayaki moto ya liboso asombaki Succès Fou mpo ayoka. Voilà. Alors ya ye, ya ye Étoile, l'air Étoile ebimi, nga mpe nayaki le premier, nayaki kosomba yango. Donc natamboka nango na kati ya car, ezala Fulangenge, ezala Étoile, ezala oyo ya bapetit Wera babimisaki, tous les jours na kati ya car mpo nayoka baninga. Abengaki yo mpo to bavérité. En fait, professeur ya Kofi Olomide, oconfirma biso professeur en quoi? Po expliquer biso que oza na olakisaki koyemba, mais koyemba lelo, Kofi prétend qu'il chante mieux. Kofi prétend qu'il chante mieux. Yo koconfirme biso qu'effectivement ozalaki professeur na ye? Mais alors, Tout à fait. Bayilo Kanto. Détail moko nde bolobi juste te. Azala professeur ya mutu moko te. Je suis pas vraiment d'accord que professeur azalaka na élève moko na classe. Po biso mpe toza parmi baélève oyo toapprenaki matière ya bien ya King Kester Emeneya, même si je faisais pas partie ya groupe. Mais non. Mais j'appréciais beaucoup ezali lokola ce qu'il faisait. Bailo, Bailo, Bailo. Eza comme modèle Bailo, Bailo ou référence. Bailo, ezali lokola Il n'y nga a pas que nalobaka lui à part Ah, polémique. Eza lokola nga nalobaka na télévision na Kisasa que nga nazwa cours par correspondance ya Seigneur Ley, parce que lui, c'est un ancêtre, c'est un monument vivant. Donc je n'ai jamais joué avec lui, mais en écoutant ses disques, donc j'ai appris, hein? Soki ozwi chorale Indu Sankara neti ya Vendombe avec Tabulei, ozwi Ntesa Zitani avec Samangwana, hein? Na orchestre ya papa, no, papa Bombenga, Jano Bombenga, hein? Mais non, nous, on n'a pas chanté avec ces gens là mais biso tozwi par correspondance, cours par correspondance. Donc ndenge Redi alobi, soki otali bien, soki otali bien, eti baza ebele. Ebele. Ebele kutu. Oyo babénéficiaki. Babénéficiaki ti lelo. À travers le wana, vraiment, c'est même pas pour flatter même. Ah, mais okoflatter po nini? Oza pire. Même si la question n'a raté, hein. Non, on peut répondre, hein, toujours qu'en fait la Sincèrement, sincèrement, bato ebele bakoyoka à travers émission oyo, makambo na olobi eza vrai que King Kester Emeneya, tolonga nanu King, ntango azali na Evala Malacose, Emeneya a aidé bajeune artiste Génération. Ebele bami découvrir, bacomprendre à peu près construction. Il y a quelque chose, c'est-à-dire composition. Nauta oyebisa ye dernièrement, nga lelo so nasala banzembo, natala plus Kester na Kofi nde baocompose lelo te. Mais hier, ntango nazali na classe, ntango nazoka bangonda, ntango nazoka balikando, ntango nazoka bafleur d'été, ntango nazoka banzembo ebele, basenza, banibo, banzembo ebele, construction wana, ça m'a beaucoup plu. Naolobaki, ah, un jour so Nzambe apesanga chance nasala mosala na nga. Osomi na palais na instrument, mais oza na chance. So bapesanga chance. Tokutani na station, ozwa 100 000. Nga nanga azwi na chèque ya 250 000, nga bapesi nga ya ese nango. Donc modèle wana, mpo na nga, j'approuve wana. Osisa ke C'est quelque chose, même bato misusu baza na mauvaise foi, ozoyebaka mosusu Voilà aza les nango mots qu'il fallait. Mauvaise foi ya Donc, koreconnaître campagne de que dénigrement eleki. Bi wana atiaki eza valable te. Nde tomona France egagner, bato solo non, ezalaki corrompu bona, mais bato tu na miso ya bajury bamonaki non, Zidane atia mpenza 3 bi, bato tu bamoni quoi. Donc moi, j'avoue que nga Redi na bénéficia à travers Emeneya beaucoup de repères et beaucoup de références. Tu remarqué sikoyo. Merci, Freko. Hein, King, tu remarqué sikoyo, en fait, on a l'impression, le public a l'impression que polémique ils ont fait évoluer la musique. Est-ce que pourquoi expliquer biso pourquoi polémique? Quel est le lien entre la polémique et la musique? Puisque les deux ne vont pas de pair. Omoni ka ya Bailo Kanto, Redi Amisi aza garçon moko. Est ce que depuis akota na Viva ti lelo akomi moto ayebani mokili mobimba, boyoka ye asala polémique? Asala polémique te, ozo comprendre? Nazala mpe na baproblème. Azala mpe na baproblème, mais polémique ekosalama te. Mais soki otali bien, soki obendi film, musique ya polémique ezointéresser biso. Bon, idéologie. Et puis, musique ya polémique ezointéresser biso te. La preuve est que tout le monde oyo azosala polémique ake bake mosika te. Eza neti père aza na kati ya lopango, bana baza libanda bazosakana, bake mosika te. Nalobaki yango na 91, na répété yango lelo lisusu, parce que na 91 nalobaki biso to tokotelema na mazantomo. Lelo tout le monde azotelema na mazantomo. Nalobaki lisusu ke tout ça, tout ce qui se passe, tout ce qui se passe ezali nango bana baza devant ya lopango, bake mosika te, bazosakana. Et c'est vrai, bazosakana, parce que lelo oyo, le seul, par exemple, si l'on parle, on doit parler de disque d'or. Yo oza artiste, okendaka na SACEM. Le vrai disque Le d'or. vrai disque d'or na banzi oyo eza Papa Wemba azwi, parce que bajournaliste bakende na SACEM, batuni badisque d'or bon na boye ezalaki te. Ya nani? Oyo ya nani ezalaki te? Ezalaki te, bamasa ebele. Kote nanga na koloba eloko te, mpo eloko eza bavieux, eza bavieux caisse. Non, Totika polémique. obi grand maître, grand maître, grand maître Luambo, grand maître Luambo, non, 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 ya non. Bavieux. Grand maître bino Luambo. Bajournaliste bokomo profite Grand na maître mwasi Luambo, likambo grand maître oyo Luambo. nano alobi. Grand maître Luambo. Grand maître Luambo. Donc ndenge Redi alobi, bango ba bavieux, oyebi na ndule yango, musique na biso ezozonga nsima parce que bavieux na bacritique. Mais je me rappelle na 84 ou 85 nde tosalaki nzembo ya Sida na Victor Eleison ya grand maître Luambo. Akomelanga lettre que à partir de désormais, il y a plus question ya musique ya mikolo na musique ya bajeune. Donc tout le monde est artiste musicien. Donc si ya eloko ezoboma biso yango wana, parce que tolingi koloba vérité te, tolingi mpe koreconnaître te bavaleur ya baninga. Bavaleur ya baninga. Bon, neti Nkovi aza pire mutu na nga, c'est un grand artiste, c'est un grand parolier. Hein, donc ozo comprendre, nakokoni yango te, parce que on a bénéficié aussi de ce service. Au mot de la fin ezali bazela na septembre ou bien octobre, Longue histoire ezobima. Longue histoire eza mélopée mosusu wana, mélopée mpenza ya banka omoni. Donc oyo ekokotisa biso mpenza na l'an 2000, eza mélopée mosusu, eza na 11 titre, suka na album. Longue histoire. Longue histoire. Longue histoire. Tozozela yango. Mais je crois moto moko te na Longue histoire akokofuka. Ah bon? Aza te. Aza te. Ça va.